Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Mbote bandeko balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami napesi bino mbote vraiment bandeko na ngai nyonso eh, nabosani te papa Mutombo Sibo boso oyo asali ke ngai namonana na bandako na bino eh, napesi mbote na eh, oyo ya ngai mama Ebengo Leonie mwana mama na ngai mwasi kitoko Nzambe apambola ye eh, Nzambe amona ye avandi na Allemagne précisément na Bonn. Napesi David Kalombo Mutambai Janvier mbote mingi na Canada précisément na Ottawa. Aza mwana na ngai, Nzambe azala na ye elongo mwana buta. Nzambe amona baoyo nyonso baza na mitema ya misuni oyo bamesana kosunga oyo bamesana kozwa pasi ya bato lokola ya bango Nzambe amona bango. Lelo tokutani ntina nini? Bozomona mama Jose na mwana eh, moto nyonso azotuna mama Jose aboti oto nini? eh, eh, nayebi ke nazalaki na hôpital ya Kitambo eh, nalelaki mingi epa bandeko oyo bazalaka na mitema ya misuni me mbele eyokanaki ebimi na bato oyo balingaka kosunga basungi e, tozalaki kuna tobimisi mwana oyo na hôpital wana e, na mama na ye na koko na ye oyo alelelaki bino yango totiki te toye ti na place oyo bango bavandaki toza na bango awa bolanda. Nayebi ke toza liboso na bino na famille oyo balelaki jeune fille yeyo. Bonjour mama. Bonjour. Esengo nini oyo oza na yango mpona kolongwa na hôpital Kitambo kokoma awa na lisungi ya bato, okoki ko remercier bato ndenge nini? Napesi merci mpo basungi ngai, mpo basalisi ngai, napesi bango mbote. Merci, eloko ya koloba eza te. Amen. Eh, tozozongisa epa mama mwana aza na monoko na ye oyo amesani lingala eza mpe mpasi mama nde amaîtrise malamu akopesa merci na oyo bosalaki mpo eh, mama abima azala awa eh, tokopesa ye na ndambo oyo etikalaki ke mama akoki komona eloko ya kosala akoki kodebrie ata komona tala bebe mpe aza awa E mama akopesa pe merci na bandeko balandi oyo baza na mitema misu. Napesi merci na bakolo chaîne, napesi merci na mama José, napesi merci na ebandeli ya makambo oyo ti suka. Nzambe azwa lokumu, Nzambe apambola bino na makambo nyonso bosali. Nzambe oyo ya likolo oyo akela lola, akela na bato, akela makambo nyonso, amona bino, mosala na bino ekende liboso, makambo na bino ekende liboso, bana ni mabota ya bango nyonso basali ya emission oyo bakende liboso na nkombo na Yesu. Mpo esika wana soki ozaleli, esika wana soki ozali vraiment tongo etani, ozolamuka na motema pasi, ozoyoka nyonso ya yo eza te. Mpo na nini? Mpo oza enferme na kati ya esika wana, eza esika te. Nzambe azwa lokumu na nyonso bosali. Naza na mingi ya koloba te. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Amen. Nayebi ke boyoki mama eh, apesi ba merci mingi eh, na oyo tosali na oyo asali moto oyo asali ke eh, topesa ba merci oyo oyo eh, totikali na mwa eh, ndambo ke mama akoki kodebrie asomba ata eloko eh, soki nini tozometre yango na maboko ya mama ndenge chekcheke tomesana makambo nyonso ezala polele makambo nyonso eyebana yango tozopesa ke mwana azwa ata savon eh, mama eh, merci mama nzambe eh. apambola bino amona bino mosala na bino ekende liboso na nkombo na Yesu. Na bamosusu na bango mpe balanda na nzela oyo ndenge bamoni biso balanda kaka bakozwa lobiko na nkombo na Yesu. Nayebi ke mama eh, oza na esengo mingi na place pe ovandi eza place ya bato mama avandaki mais bayambi biso quand même bien na ndenge touti na hôpital nde toya na hôpital ezalaki na moyen te baboyi vraiment ke bato bakoki kokota te bato bakoki kosala nini ata mwa eloko te bazoboya mpo bayebi ke mboka na biso eza mal répité na makambo ya hôpital soki omoni ndenge bato bazali tozalaki na bato ebele wana balandi biso ke tosala ba émission bokomona mpe émission mosusu tosali par téléphone tosali kaka ke bato baleli mingi. Eh, bamama moko aleli wana tosali tu na telefone, tokoyeba ndenge akomonte, bokomona bokomona yango. Atake totala bokofuta mbongo ete bayebi ke mboka na biso tozobika na mawa. Nzambe, ntongo etani, moto nyonso asambelaka Nzambe, maladi ete na mboka na ngai, na ndako na ngai te. Mpo soki yo obeli, soki omoni, soki tofilimaka ebele, nayebi ke bakoki kolela. Me mama oyo asali geste oyo, Nzambe na likolo ayebi, Nzambe akanisela ye, mpo ye mpe alobi bino mpe bovivre, bato oyo mpe vivre. Biso mpe toza na makasi te, tokokóma bisika wana te mpo tokende kosala makambo nyonso oyo te. Tofutaka batransport, kamera na biso ebimaka, toza na meti ntima aza yani ya nsima ya kamera, ye nde afilmaka bato nyonso wana. Biso mpe toyebi ke mboka na biso, boyebi, mpo okóma place wana, basentinelle wana, ifo ofuta tosame. Motu wana akaniselaki biso, Nzambe mpo na nini akokanisela ye te? Napesi ye lisusu merci mingi na libota oyo tokomi na yango boye. En tout cas, Nzambe apambola bango. Mon dire na jeune fille na biso aza kolinga amelisa mwana yango. Merci ya suka. Merci, napesi merci, naomelisa bebe na nga, nasepeli bebe na nga fort mpo basauve nga mingi. Merci. Merci mama, mi nakushukuru sana kwa yote banafanya. Mungu emibariki, kazi yenu ende mbele. Mama Jose, Mungu amuone, kazi yake endelee na batoto yake na jamaa yake yote yende mbele mjina la Yesu, amen. Hata bale na bobe anafata nyuma, Mungu atebasaidia, atebabariki, mutebasaidia vile vile mjina la Yesu. Ka bandeko balandi na ngai, baoyo bamesana kosunga, bomoni mosala ndenge tozali kosala, eza ya biso te, eza ya Nzambe. Oyo ozobimisa, Nzambe akopambola yo, mpo Nzambe nde apambolaka bato, bato bapambolaka motu te, Nzambe nde apambolaka. Tala, bamosusu baza na mitema ya misunya, amoni motema ebeti mpo asala mosusu, omoni ete boye te. Toza bana Nzambe, tosungana, mosala oyo ekende liboso. Check check eza masolo, check check eza na bato mpe baza juste mpe bazali omonaka bato nyonso ete me ezalaka miyibi te. Tozosouffrir, tokokomi na hôpital, soki olakisi kaka kamera, nayebi te soki bakokenda na yo wapi. Eza pasi. Bato oyo baza na chance, ndenge tosalaki wana, tobatami. Me lelo ezalaki serré serré, tobandaki tokebanda ntongo, tala ere oyo toyoki kosikisa bamakambo nyonso. Me ya motuya, tobimi na mama, mama azawa, tosepeli mingi. Nzambe azwa lokumu na baoyo nyonso basungaka. Toza tozwi mpe émission mosusu, bokomona yango na kosala yango lisusu ya ndeko na biso mosusu mpe aleli pasi, me tosalaki par telefone. Eza na mwa mosala ke tokoba kosunga mosusu mpe akotutama, akoki kobimisa bango na place wana. Nzambe azala na bino mpenza. En tout cas, Nzambe azala na bino. Napesi bandeko na nga mokanya mokanya azoyokana te, Nzambe apambola bango. Nazopesa mama Hortense, femme sage, bâti sa maison, Nzambe azala na ye elongo na Bruxelles, vraiment ya Mushia, Nzambe amona ye. Thérèse, Nzambe azala na bino elongo. En tout cas, mosala na biso, mosala ya Nzambe ezali malamu, ezali na mabaku, ezali na makambo kofinga kotu, me biso tokolanda te. Bandeko, tosimba, tokende kaka liboso. Ntango toza na bomoi, tozala na mosala ya kosunga bato. Ata mokolo ya suka, olobi ke Nzambe akanisile yo na mwa souvenir moke oyo oyo osala. Misala na yo nde ekoganga liboso ya Nzambe. Mbongo okoki kolia mpe yo moko na bana na yo, ekoki kosila mpe. Okoki kozala bake nasungaka oyo ya ngai, ekoki kosila mpe. Oponi bato bakosunga, ekoki kosila. Me soki osungi bato boye, basepeli boye, Nzambe mpo na nini asunga yo te? Akosunga yo, akokanisela yo ebele. Bandeko, difficulté nde ezali makasi mpona bisika tokoki, makambo ebele tokoki kolakisa, me balingaka te. Il faut ozala na mikanda kilikili na mboka oyo. Soki obimisika, me bakoki kokanga yo, okei mpe bongo, mpo bango nyonso bayebi ke toza na kebakeba, bazobanga mabe oyo bazosala bato ke ekoki kotomboma, ekoki koyebana. Me biso toza kuna te, toyebi ke Nzambe na biso azali. Meme na periode ya makasi, Nzambe asalaka. Meme na periode ya pete, Nzambe asalaka. Nzambe asalaka na ngonga nyonso. Bana Nzambe, biso tokoki koloba periode te, toyebi. Toyebi yango te mpo toza bana Nzambe. Periode na biso nyonso eza bien, mpo Nzambe alobi ke nyonso ngai nasalaka ezala bien. Bongo toye kolela periode comment? Bango bazobanga mpo masumu ezalaka bongo, soki osali yango mingi ekobanda kobangisa na yo. Yango moni na nzela ya hôpital awa te, ebokoloba mabe ya hôpital. Mabe nini oyo tokoki koloba? Bino nde boyebi misala bozali kosala. Eh, nasukisi vraiment. Eh, Nzambe apambola bao nyonso bakaniselaka bato na nzela ya singa ya tektek, na nzela ya mama José, oyo bapesaka ngai confiance. Oyo Nzambe amona bango. Baoyo bakaniselaka ngai, Nzambe na ngai amona bango. Baoyo balingaka ngai, ngai nalingi bato nyonso. Baoyo balingaka ngai te, balingaka ngai, baza bana Nzambe. Ngai nalingi motu nyonso na nkombo ya Jésus Christ na motema na ngai mobimba. En tout cas, na sukeli wana, napesi mbote. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.